binomo bozomona comment est-ce que batu bazate to benga papa na biso makala oya boye pona ba contre-jour. Voilà, to kosolola moke na moko ya ba artiste congolais oyo na kombo ya Monga Egboko et oyo azalaki pe na groupe Salongo tokomeka osola mo moke ba souvenir na ye et pas ya maman na biso Solange Mindondo oyo voilà azalaki na moi kozeri moke na bandeko na biso ya biso TV bazali wana ba epe golela maman na biso Solange Mindondo mbote ndeko Egboko mbote ndeko boni santé nanu na ngolu na nzambe kaka mes condoléances na yo pe lokola. Voilà. Ozali moko au travail na RTNC, au sali théâtre Tamoulaï, puis au lakisi babilo kebele, balikoko lutte contre la corruption, makambo bele au sali au réalisé lelo ndeko na biso Mindondo, o azaki pe moko ya ba scénariste na kati ya groupe Salongo autai kotika biso. Nini penza yo simba pona mwana mwasi wana na musala. Mais vraiment le pays est juste sous pertimor makasi. Parce que Mindondo azalaki na ba qualité moko oyo peut-être batu ba bakete. Tango to zongisaki groupe Salongo na 2013, to salaki équipe moko Al-Qaïda. Ngai Mindondo na Masasi. To benga kango Al-Qaïda pona ko tombola souci ya mosala. C'est ce qui fait que bomona ki ba pièce nyonso liboso to salaki notamment ko banda na pièce liboso Mindondo ezaki pièce Masasi ngam na komaki yango et ça qui symbiose moko dio Mindondo za scénariste ngana scénariste Mindondo za metteur en scène ngana metteur en scène Mindondo za bon interprète ngapena za bon interprète. Alors clic wana to ko sangana siko na Masasi c'est un grand aussi dans notre pays to sala ki misala moko ya makasi. Ce qui fait que chaque pièce sur que komami il faut to zonga na ngona bureau d'études. Alors to bande ko sala ta raté mon côté. Yango bato batalaki groupe Salongo de 2013 à 2015-16 tout ça qui biloko moko yo et comment qui capable ok na ba compétition na ba festival. Donc to perdre mutu. Voilà, te perdre mutu bosala ki trio wana ezaki fort pour na groupe Salongo mais nini okoki simba na ba cadre neti ya ba tolo bakara parce que bozaki sous ensemble été bokabwana ki wana eloko nini salaka parce que bozaki force moko boyo mo parler en retour de 2012 à 2016 ezaki bablo moko fort mais continuité on essaie imiter nini osimbaka pa ya ba congolais tokoka kozala ensemble été à tout moment pour toper sa force oyo tozaka nango posa pe o bazala nango posa ata na ba parti politique na ba église na ba hôpital na ba compagnie batuka kokabwana nini ezanga ba congolais kozala ndenge toyo kombo ya Asson et frères ezala ruta kala ezaka Asson et frères basangana. Mais la réponse a été déjà donnée par Félix Oisé quoi. Félix Oisé quoi lui permet héritage mboka na biso za motema mabe. Et puis en Afrique toza na système ya ba makelele. Donc même ba tcheba ngona sani soki likelele moko alinga bi mefo mususu abenga ye abenda ye azonga kaka na sani. Donc na Congo to koma moi passe pas kondima muta kumisa ye. Bakumisa mutu ya zawana nzoka tout ce que nous faisons ezana ba période ezana ba époque ce qui mutu azana qualité ayebi musala na ye ezana ba compagnie ezana ba société mundela kolanda kangama na yo même alinga côté parce que objectif na ye musala na ye munana. Alors la différence maintenant chez nous ce qui moto alinga ka motote il faut alinga exclusion moto wana c'est ce qui fait que le lobo orchestre na biso nyonso te mataki séparation kwei ba groupe na biso te mataki séparation ko parce que au moment où na groupe Salongo bandolo beloko moko ngaza Nice OK abomba nani na bangomba abomba na pe na sabilamba mais soko kangi okufa parce que ba er moko mission mona ko ndira leki Nice nzoka Nice soko kangi okufa okufa na yo okufa bendali wa nzoka soki mission kufi okokoma na ba maboko ba misapi mais Nice okufa et bah er mo pena nga hanga kai na zakai boto taza munena zaka na posa kai o kai mukolo komaka nzete boto kenda te tilelo c'est-à-dire il faut lisanga il faut na bimisala to sala il faut qualité ya mutu moko bosanga nde bimi force lelo message à grand joueur mais so batia ya équipe epola na ki messi na ye c'est-à-dire il faut qu'on reconnaître nde ba qualité na ba capacité mais en Afrique par rapport pour répondre à votre question tozaka na difficulté à koyeba ke na makambo tali penda na film monde to ça porte pumbwa mir
nga na okoka te pa mbula epusani tika tozwa mwa lenge moko akopumbwa mbala moko biso komona kaka mokolo lokola ngo na pumbwa mire soki batie mbala moko mpe na bukani na ngai mpe filme bebi donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Toyo Kapé, moko ya bakambi ya RTNC, directeur na biso oyo directeur ya direction oyo Mindondo ya Solange azali ko travailler. To meka quand même ko tunaye akambaki direction wana lelo perte ya munene oyo ya ndeko na biso Mindondo. Bonjour directeur. Bonjour. Voilà, to za a na morgue ya cinquantenaire. Outi ko perdre ndeko na biso Mindondo azalaki moko ya bana ozali ko kamba na direction ya ciné médiathèque na RTNC nini osimbaki pa ya ndeko wana Mindondo oyo tikali nango comme souvenir pe regret na absence na ye. Regret munene pa nanga surtout ya lipo Mindondo azalaki actrice te ayebanaki comme actrice parce que na télévision azalaka comme actrice mais en réalité Mindondo azalaki ko koma ba scénario Mindondo azala peut la mise en scène. Donc, elle a une grande perte parce qu'il est à la fois devant la caméra et aussi derrière la caméra. Voilà, on a la qualité oyo Mindondo ndeko na biso Solange azalaki nango lelo soki tolobi tant bazali ko travailler to bazali ko travailler na groupe salongo wana est-ce que force wana et kozala toujours bato bakoki ko remplacer na qualité outil ko koloba wana bazali toujours. Non, vous savez hein, un artiste est unique. Donc au le batege tolongola oyo pototia oyo po akosala lokola o tolongoli ce n'est pas possible. Mindondo akei akena batala na ye. Akei na mabe na ye, akena bolamu na ye. Akena bakanda na ye, akena bisengo na ye. Oyo akoya na sima na ye, akozala Mindondo te, akozala yaye, akosalo yaye kombo. Donc perte wana eza pasi pona ko boucher yango. Merci beaucoup directeur. Merci. Voilà, tout ça pe na réalisateur na biso Deo Mputu. Bonjour Réal. Bonjour équipe Bomba. Voilà, tout le monde a na morgue ya cinquantenaire, toujours na mode ya matanga pour na kolela ndeko na biso Solange Mindondo wa utai kotika biso il y a de cela 2 semaines. Nini yo simbaki et pas ya ndeko wana parce que vous avez réalisé film au Mindondo azo sala étant réalisateur na RTNC. Oui, Mindondo c'était une femme je dirais d'abord très gentille. Elle était ouverte, je dirais avec ma qualité moko uniquement pour Mindondo. Elle savait donner l'amour, la joie, ce boza ensemble et tout ça. Donc place à Zali, il y avait l'animation. L'animation Mindondo ande pina koko animé makasi. Donc comme l'a dit le directeur, Mindondo a un point positif et un point négatif. Là il faut te pour trois coups fito le bakara bolam non. Pour être réel, Mindondo a pena mabe. C'est pas pour être comme Mindondo. Parce qu'il y a Mindondo. Mais sur le plan artistique, Mindondo a une qualité qui vraiment apprécié ma casse. Il a travaillé pendant plusieurs années comme réalisateur. Mindondo moi je dirais un pont entre Ngaï, responsable équipe technique, na Bango comédien. C'est vrai qu'un réalisateur c'est aussi responsable artistico-technique, mais Mindondo a un pont. Tu vois, au rôle de Cambo, Sengi Jeboé. Tant que c'est bien Montréal, en tout cas, dans mon unité, papa Kodia comité Montréal, mon intro, du coup, formé mon soutien. Là, je vois, je dis d'accord, tu la mousse encore, tu tombes encore pour gérer ça bien. Donc, c'est vraiment un pont pour la équipe technique, na groupe, il y a comédien. Donc, Mindondo arrive à casser une écriture, là, on doit se le dire. Même avec un scénario et où tu parles, nous soumettons aux Zouango. Tu vas ensemble, au moins, tu as touché, moi, touche mon robot. Dans cette écriture, il quand même très bien. Donc, en tout cas, tu as perdu mon nez, tu artiste. Merci beaucoup, Réal. Merci beaucoup, équipe. Voilà, mon copain, Edaki Bino, Bandekonyo, surtout Botala, film, Bomonango, na caméra. Donc, tu na Marquis Sibanda, Yazaki Moko, il y a un caméraman, il y a na RTNC toujours. Tant que filmé, ceux qui au monde Jésus ça m'a bien et c'est Pelisaka. Sikoyo, ozaki ko filmer Mindondo na ba film mo ebele. Nini o e marka yo panaye parce que tu ebi que tu na perte bisonyo surtout wana mais est-ce que nini o e marka yo na Mindondo to témoignage nini ko pesa ya Mindondo
mon frère Marquis Siban. Merci équipe Bumba. Mindondo na roloba ezali perte simunene na bino ba téléspectateurs na biso ya RTNC parce que ndenge directeur autor loba Mindondo azalaki kaka actrice azalaki pe moko ya ba gens na RTNC donc eza perte simunene makasi et puis c'est aussi une ancienne de l'INA on appelle na sisa na INA baza ba ine na biso ya ba sisa ki na tongo biso toyeko ya après en tout cas talent na inde elle avait vraiment du talent azaki na talent mais tout le baraka nzamba pesi nzamba zui que son âme repose en paix donc ba obiso totikali totala parce que mutu o ba musu ba ko ba ko interpréter ndé mususo boye les gens aiment trop parler du mal na mutu donc mutu ambaza parfait azate mais nzamba pesa ki azui kombo na ye kubisama bike to kumisa na ba circonstances nyoso donc que son âme repose en paix. Merci beaucoup Ndekonanga Marquis Siban. Merci équipe. Voilà, tozo continuer to saka elo moko ya moketo meka osola na ndeko na biso et baza déjà lianza azali awa bonjour ndeko. Oui bonjour papa na boni. Ouais kimia boni na santé. Oui santé ça va, nzamba do batela na ye. Mes condoléances. Merci. Voilà, toza on a hôpital à cinquantenaire na morgue surtout. Toye pour na corps ya ndeko na biso Solange Mindondo wa uta kotika biso il y a de cela 2 semaines. Yo étant artiste nini au Simba to oyebana na Mindondo na contact nini to souvenir nini aux anango pour na Mindondo. Ouais premièrement na yebana ki na tant qu'artiste sala musala moko et puis que Solana est bien to kutana place moko boto sara film moko to jouer ensemble malgré to jouer na été to jouer ensemble et puis to zarani mingi na matanga ya zara toujours na kati organisation na ya protocole. Donc tout cela bien et puis moi tous problème dans ba groupe ayape à organiser ma mona twist les cas bien donc naza vraiment na azayi le médiateur tant besoin ba ouais d'ailleurs le médiateur mambutu protocole mambutu et mambutu en tout cas azoki ma mona tout aida biso vraiment na tawana et puis bon tout cela bien tout le monde na ye puis ba souvenir nezaka kaza qui sert moko bien qui sans polémique ça rancune quoi donc naza na les kamama be pona été. Merci beaucoup. Na ebité nino goiko baksa, to nino goiko ebisa ba enyo surtout bazotala ope ba o ba ebaka excuse ya Solange Mindondo. Ouais, ezaka ka bito pesa nso na Nzambe, nso za Nzambe, liwo eza mutu nyonso quoi. Donc eza nango liwa, eza nango mbo so nini teza nango liwa, Nzamba sama muna ndenge na ye, so komita na oza loko salati. Donc balela na biso ensemble quoi, d'autres partager souci na bango, batika biso te vraiment titre rotia mama biso Mindondo na sama belé, tous a toujours ensemble. Merci beaucoup mon frère. Allez. Voilà, Tozo continue toujours à intervenir Nabiso et avec Ponce Moko, Tozo continue à suivre. Magamba, Jeda.
papa bengana bango ba seba avantique tout papa bomeli siffler tomeli sifflet Chamakande ameli sifflet atie biloko na agence moko na lemba wana na JCPP bajansi nyonso eza ya mavwanga saba nana nina yo malamu tu ya kuzwa bilo na moni yangu peke mona yangu lukula boni yangu wana yo Bonjour papa et maman. ah bonjour Prenez place. ah Prenez ah place. merci Bofanda. ah kuvanda Pesa biso code na bino. koja ngwana Lamu keka papa. C'est Makaya Mayuma. C'est ngai yote ngai nde la carte de lecteur papa. Papi. Logo ya deux colis oyo hein. Papa Makaya Mayuma. Tala Makaya Mayuma. Papa. Bo baluka na sima na dépôt boza biloko na. Yewana JCPP mokonzi ya baagence nyonso yende kilo ya makambo ya kotinda biloko pe kozwa ata oza na nombre ya bacontener eboni tala depo na biso okomona confiance JCPP la rapidité la sécurité oyo asilisi kolela ya bato makambo na bino susi ya baagence esili epai na biso tala biloko ekokita moto aza na esengo kuna tozwami wapi toza na France toza na Suisse toza na Allemagne tala bato bakosepela azwi andimi te epai na biso bokeseni ezali